vivant na kati ya mboko même na bato ba vivre na poto et ça na bato musu bazalaka on a po ba panza bato déjà kota la fali boza petia wera petia jibe ya palais ton ozo banda kuseke bana bandal on se comprend donc na limite fali place à ça akoko mana idée moko mabe vers jibe to wera donc c'est que et ça na ba mbuma mabe on ne baso ngaba ko msama kambo infraction yo mona kya ngomenga na mona mose de yo ndimya ngo po mona kya ngo donc ngabo ko so bolumbu botaka fona mona pena ke bokila lokondo fali pupa aboyi fe na ishibi c'est que na yebi makam conseil nini na opesa ndiko nga fali soka boyi fe shibi na yebi conseil nini na ya na opesa fali. Mbote na baunion sobozolanda biso partout dans le monde humble serviteur papa talon mafionto autre madi mafiontologie donc ya bino ndeko yeyo to simba ki na plateau na biso nazanga mokote nazana ndeko na biso ba ko sobolumbu botaka o tozo sala analyse ya ba ndeko na biso ba musicien ou ba utai kobeta na stade des martyrs ba diaspora pardon ba siliki o bazalaki pour wenge muzika 4x4 ba démissionner ba lobi bazali susu na wenge muzika te ba raison nango ezani ni toyo kango pleine émission awawa donc ndenge zalaka toyela kabino toujours ba nuise ya mona pesa maloba ipa ya ndeko na biso bokoso bolumbu botaka na profiter ko pesa mbote pa ya mama Matimbili ya Fleur de Londres et pourquoi pas nazo mona lisusu papa Robert Mamengi na kati ya Allemagne na bosani pete na bosanité yemoko mama Liliane Ambele bambote na yo place ozolanda biso pourquoi pas Mama nono ba diama mwasa pembe na kata Belgique wana bambote na yo place bozolanda biso pourquoi pas mon père na bosanité papa aimé bazinga kibinda biberon papa aimé bazinga kibinda biberon donc bambote na yo place bozolanda biso papa aimé bazinga kibinda biberon bambote na yo place bozolanda biso pourquoi pas na moni ndeko nanga moko Eric Bazinga bambote na yo Eric Bazinga pourquoi pas nazomona papa Blaise Bazinga bambote na yo papa aimé Bazinga bambote na yo place ozolanda biso moi si kitoko Ani Bazinga bambote na yo Ani Bazinga famille Bazinga mobimba mbote place bozolanda biso donc boyende ezalaka donc tokosenga na régie efungola biso na invité na biso na mokolo malelo. Bonjour bokoso bolumbu botaka. Bonjour papa talon. Bonne santé. Santé za pepele. Na moni santé za pepele mais voix on dirait ils a bien été. On est za ba soukous. Oh. Ils ba cadence na ba soukous. OK. Bokoso eloto bengelo na plateau na biso est-ce que na stade des martyrs ozaki temps ya kokende temps bande kona biso wenge musique ebeta e concert. Papa talon marqué tout na soki tenté nabi ke bino bapandi sango ya mboko ya minene bozalaki pour na soki contre-temps moi na zale zakité on se comprend na zakité mais na sana moi be formation pe ya bato bazalaki kuna bapandi sango lokola yo bazalaki kuna to sola na ba masolango ya concert ndenge lekaki voilà masola concert ndenge lekaki mais lelo oyo bokoso bolumbu botaka to monaki ba diaspora ebelo bazana poto bazalaki ko soutenir wenge musique à 4x4 donc bazalaki vraiment na motema malamu ya ko soutenir orchestre na bango mais lelo oyo kaka bango moko ba diaspora na poto kuna ba démissionner balobi ke bazali susu na wenge musique 4x4 te to ebité ba beat eza nini yoza kolo ba nuise kolo ba matière okoki ko expliquer biso ba démissionner pona nini. Papa talon eloko mo to sala on a défaut na mboko yo to vivant na kati ya mboko même na bato ba vivre na poto et ça na bato musu bazalaka on a po ba panza bato déjà kota la fali boza petia wera petia jibe ya palais ton ozo banda kuseke bana bandal on se comprend donc na limite fali place à ça akoko mana idée moko mabe vers jibe to wera donc c'est que et ça na ba mbuma mabe on ne baso ngaba komisa makambo wana bongo omoni bana otsotangela kombo tout à l'heure bana na mike ona ba diaspora ona basaka nini basaka pe lokote on se comprend de ezaka nini de bazaki na bango na wenge
baye pas fali faut parce que biti nini babano nga ba soutenir fali babilo musu papa taloto la naté donc bazoni nga ba côte sa fali loko fali azala na ngote vers ba vie na chaque émission na bisa ko ba simbisa ba pesa fali bato musique kongweza ouera na jibe donc petit na bango donc ouera jibe ba koza na jalousie ya martyr ya falité. Je ne pense pas que Fali n'a pas bien éduqué pour biso ba mongo tutanga to rapide na l'éducation. Na limite bokila lokondo lo Fali poupa à cause na ba idée moko ya ko manquer wera to manquer JB. Mais déjà azada na idée mabe wana to moni Fali il poupa du cap de la merveille a manqué ve na JB piana. Ozomona pas si place za na bato ba ndima kitende ba yebeli Fali akino ko manquer JB. Soki ndetinga. Des gens qui ont le la Fali. On se comprend. La mon image, on a des places à manquer. JB. Oh, mais là, étant bon, internet, yo mon yangote. Les arapes linga Fali to, ozo sala sambla. Juste on peut ça conseil. Na so peut ça conseil, na linga Fali te. Na so na 3 missions mboko yo, on a team qui les okufa. Ata ba salinga mabeno manquer bangote. Et ça ga wera JB na Fali. Ba on va contrôler la musique à Congo donc nga boko so boyela bolumbu botaka na kolinga kutu te fali akoma na ndenge moko bopa ba fiene pe ba koma na ndenge moko pa sa bana ya bandal donc confusion donc neto ba na portugais confusant donc ba confusant wana eza ba pechona mikie wana bana na banani ba diaspora bana na mikie wana ba diaspora ba kenda poto ba lea ba hamburger nyonso nde bazoni ba ko sa fali lo moko boy mais quand ça fali etake ngai pe na mutu na yo bokila lokondo yo yebi dikap o beta misika polémique tout ça là déjà Fali o beta misika ofinga batute mais osaka Fali ozali kolo ba petit tout ba na se do banyama mikenya surtout tala bona se comme aigle donc tu comme aigle Fali o comme pour impolitesse o comme aigle pour na humble o longa kutu na kesa mwana nani pesa no beta mwana na nani petit wana Kofi Olomide o longa kutu pa mwana na Kofi o tika ofinga mwana na te. Donc na yebe ça éducation na oti père son âme na ba parents na yo mais ba éduka ou bien mais ba éduka bien mais ba lobi entourage ya Fali et comme obebi sa Fali a comme na niveau ya ko finga ba leader ou ba bimali boso na ye Fali ça trop humble ton na biso que entourage n'était je ne pense pas ba tuloko ba koko dilaso na PC moté place dans l'opérationnel to ba gloire bombeke bango ba na ceinture onati on se comprend donc limite ba ko pesa Fali conseil ma bien comme na niveau manqué ba fina et on bisa makamba bana na mikie ba pechona dimi ba diaspora o ba kenda ba poto ba tinda pe kutu lo te na kin ba kufela ba diaspora ndenge bon mutu pa finga mutu fa talon ngano to pe maka bien so to simbuma mambe na katikati na biso akoka bola pe ngana yo est-ce que so comprendre pour ça que fallait ça éducation on a té et on a bi père son âme na baboti ne pour ba éduca fallait qui toko. C'est que beaucoup Olanda qui peine Olanda qui internet c'était Olanda ba vidéo té parce que niveau zo défendre Fali pour pas tandis que ça on déjà tambolé na net que Fali a manqué ve na JB ce qui na moni image wana pour moni infraction yo mona ki ngomenga na moni ngoti de yo ndi miango pour mona ki ngo nga boko so bolumbu botaka fona mona pena ke bokila lokondo Fali pour pas aboyi ve na JB. C'est que na yebi makam conseil nini na opesa ndeko na Fali soka boyi VJB na yebi conseil nini na ya na opesa Fali mais lokwa na monité zela siko jour ya mbanga ni mission mais meninga siko image oyo Fali pupa boya JB bo bata presite tango ya mbingo zoni ngana ndima po yo mona ki menga na monité sa Pierre kuta zaina mbanga musu na Bible so mona mais so boya ka Pierre ba ebise ça c'est kui akamoni bina tombo vide maondi magate so magambo yo moninga na monité na ndimande do seka o yambanga na plateau o ebise nga bolumbu botaka na yambio tala image yango yo mutu na ofala finga yive na JB mais so que ça bongo ngana ozala ona na transparence on comprend bana bandalité papa eloko bitumba pe famille moko boy to tika pe ba songi te pa talo o eza songi o baba na pale moko yawa yona ndeko na otina petit na so bopotani ngai tali ngata bo ranger kaka te yamba baba na bandalo o so comprendre e kote ba petit mso ngiri te bando yana ngo ba sete za mangam na binote mama bana ngingi place wana ezate neti makamba bana bandalo tali batangingi tali pe bataki senso te
c'est bon arrangement pour on a parlé na bango mais peut-être na ba concert tout est comme on a lever des rideaux ya héritier Watanabe à cela qui a levé les rideaux mais na wenge musique batiala comme on elongi ya héritier Watate ba monaka juste ezalaka ya faire rigola mais ba fanati bataki surpris ba mona pena na lever des rideaux boy héritier Watanabe mais na lobi na mono aka respect papa talon même na ba vie na bisonde to fifa boy soki mutu za respect mono za respect ça la rani atombo maka malgré tout monde on sotanga komba beta lever les rideaux abande ko boya wera pechona diminani kabe héritier abanda ko boya wera mais le gars amikitisa ko ta wera ndomona su chance na vie na ye abeta na foule abatu wana nyonso poso abeta ko na grâce à Vincent maintenant héritier beta ki wana et ça grâce à Vincent ya bango nyonso te ya Vincent lobi boy ça grâce à Vincent pour beti na maison mère oh yango iza wenge musique mutete ta beti na maison mère abeti na maison mère yango vieux wera asali faveur wana abeti na wenge te abeti a lever les rideaux donc avant wenge beta répertoire de Richard betaki est-ce que vous comprenez et ça la papa talon ça la même ba concert ba ça yiko to mona pe a lever les rideaux mo beta pe ça quoi bandi et ça la non il n'y a ça de ma beso ka yaki na répertoire wenge akomo yemba na banzembo ya yemba te mais ya betaki avant wenge bata mais héritier faut bisaka vieux merci au moni fula batuana na vie na yo fula batuana au moni on va pour na vieux wera na sepela makasi po zonga na temps ozonga na to comprendre na que vient sonner vie na yo donc na sepela makasi fula batuana na yo mo héritier au beta concert nini ata ba peso 24 au moni au beta batonda mais aza musicien ten na kena ye pas zonga respect on se comprend te na sepeli na art so sala asake poli pa vieux wera makomi akomi poli pa vieux wera et par rapport à autre lobake full oyo wenge musique sali héritier a ozata ya kusala full boyo ke kicha beta municipal papa soka beta martira beta konga sana na vieux wera martiro ba vieux wera ba beta na ba jibe et kitenda beta kat na mesome abeta konga pona vieux wera surtout ba yesu a na concert wana abeta on peut souka pour na vieux wera donc tout le monde qui beta qui on est ça vieux wera mais voilà qui c'est gars que mageto bunga na la souka qui ngana niveau du kolo obeta lever les rideaux dans les rideaux po ba kota na kata ndako on se comprend donc yo longola no rideaux po ba kota mais ce que et longo wana pe et ça lui bien pour mon fino ata nini ça da faire 4 na faire donc obeta noté il y a bien fino te on est mon ba fali lokola fala zo beta na 10 mois le 29 awa do yo za ko kitisa héritier ozo maitande fali tena kitisa na biya zu chance o beta ngana sima vie wera parce que fala o beta ngo yemoko na sima mona na kofite fala zo beta ngo pena yemoko bokila lokondo place oza déjà na bi ke fali ta zo beta déjà marti donc marti pour na fala za muke faut ba sangisa suna stade du 20 mai to ke suna stade Velodrome ba sangisa ngo pour ça na world balobeza jaloux te abeta ka world music babeza jaloux wenga beti mbamo yebisa programme yo kana yebisa osiko soko yebite bato babanda idéologie mangama ko beta martyr et ça Kester mutali boso beta martyr abeta ngo mageto ya demi Dakar personnel place à ça abeta ngo ya demi Dakar kota yimana me kota vita pour lele deuxième tabeta martyr obeza nan mwana nani place il fallait uta nani mwana na mke ye wana ye ba beta mwana na mke abeta demi Dakar abeta ngo demi Dakar so wera na jibe ba kisko ba corriger masolo bon ba beta pino stade 3 tours bimba do senga fallait zo beta tepo wera beta kina jibe fallait zo beta marti poza papa ta yo peso siliki o sala ta okesa kintweni okelo kuna marti mto boya sate mati basela ngo batu nyonso basela ngo bilongi moko te fala zo beta ngo en fonction ya spiritu na ye tana ye koki to mona ba zenit se beta mati ba Olympia beta ma ba fie na biso ba tabula ba beta ba Olympia mais ba misem sube ba ko betole yo le ba Olympia sa tata mwasi na biso so na ba stade sa ye pomboka mtetonga stade mutu 3 ans na 3 beta ta pauvre mabele li se so ka salaka nga sine pe mati ndenge to moni
Pasteur Moïse Mbiye azobimisa pe 40 ya stade de martyr. Papa Talon kotangela nga mabana na mikiete. So ba mwana na mukie déjà soya obeta martyr ezango ki bonzambete. Wana ya ki bonzambete Papa Talon. Bisa milimo ya ya falo totangela nga suko mamo nani. Utangela nga suko mamo Moïse Mbiye. Omoteke déjà o désactiver nga na saika activer mo lembisi nga. Est-ce nzamba na tina pena mwana na Moïse abeta martyr yebisa nga Papa Talon. Nzambe na mokili onde to fifaka boye atala mamba ba martyr atala mamba population te nzamba atala mutema est-ce to yazo beta concert wana atambola ndeni so bato pe ba ya concert wana batambola ndeni yoka seke sepesa nzambe soka sali plein o nzambe mo kolo plein ye moko stade ye moko arbitre ye moko jouer nzamba za makambu nyoso nzamba za kuna tina bato ba yebele tetala mutu musu akobeta pe concert na ye mais ndenge ozobeta concert wana bato baye mibale mabeti yango na kibonzambe nzambe asani asepeli mais jusqu'au yeno na bato ebele mpe na fula bato ebele boye mais pasteur atiri bolo na dobel mais Sonic afuta basala baplain na bamartyr wana bapasteur ebele basala baplain basalisa baveye mpe ka soki basala baplain wana mais ezalaki na kibonzambe te Papa Talon tozala no baréaliste te nga nasali plain na magicien yebisanga nzambe osala na plain wana nini ta nzambe yango mosilika ya Papa Talon nzambe yango mofashe po lelo église bombi mabebele somoni lelo tamsu lelo ba kiseka gouvernement tosoli atena batondole mati bino tondole mata gouvernement parce que kotambola na ya ba pasteur na bandimi l'église c'est belé na Congo Papa Talon so tamboli na veni moko mona tamsu 15 églises mais soki lelo ba pambo mate pona nini pour ça que tamsu ba pasteur wana bango mono nde basana bota mono banga nzambe te pe bandimi bota mono banga nzambe te yoka te nga no jisete na bi commencer nga mona pasteur webit pe nga pasteur webit ya solo te ya ndembi yoni ya aubergine nga na ebite na nga na te seke za ya ndembi ya ona biso ke loko za ya solo te za aubergine donc nga nde na sabu na mona pasteur na koki ko critiquer te bango moko ba mi critiquer ka po tant mona ba bolumbu na bango nanga moko pe na bolumbu botaka bokoso maintenant ba mona bolumbu na ngate so bango tellement bango mo ba mi refesaka bango mo ba mi shishaka bakanyo ne ko boku na sengana to alaki so bakanga bango ndenge nini esaka bango te nsambe mudabimisa bango na poisa to sana ba église belé déjà nde to na ba église belé awa soki lelo pena ba pasteur ba su conscience erotika mabe to bandimi pe ba su conscience ya osambela nzambe na ndenga solo Kongo epambwa mama kasi soko Papa Talon Kongo epambwa le batika banzelo bakoti batika ba loge bazongela nzambo baba omoni bango babanda na bango pe na banzamba solo omoni ba bien matériel Papa Talon ekoti si batu na ba biloko mususu même na domaine na biso ba théâtre soko pona ko tanga bakoma bana misusu baba petit misusu wana dimi omona bana bango bamba bango na ba fela mais ngonga ezokende bokoso bolumbu après martyr to mona isusu pasteur Moïse Mbiye azobala do ba fingaki na ba internet na ba télévision lelo oyoyo après martyr to mona libala na ekala mingi te to yebite soki ezala awa na Congo na mboka na biso awa soki kozala na poto to yebite mais azobala alongola pe ata soni yango prophète Denis Lesi alobaki ke lokola Moïse Mbiye azobala bandimi bokima église te donc bokima cité Bethel te d'après yo okolo bani déjà Papa Talon mama mona na ko bala na ye bonga so ngaso na ke bala etale nani so ke bala esa ye moko on est sentiment na ye Papa Talon babilo musu tongo so tuna fo yeba ngala ko fana te j'ai pas le temps de foutre monnaie na mama ya mona na ko bala c'est important c'est ngani nini c'est important parce que ça pasteur atiala na ko bala te batu peut-être on a cause la te nzambe ko ka sikoyo amoni ke te nzambe koki na lobino boye a soki nde trop bambebele trop ko mona monika ke na bana bambe mais ça le bien bambe baneti soko bali et ça le bien bambe baneti bon osaka na kishasa te oyebi mambu ya saka te makamuni pona ngana ebiki ayembela nzambe bwaka bata sembla makasi ya te ngana ebiki aza mosai na nzambe ayembela nzambe aza pasteur na cité Bethel ndenga fote ngabe na yebi eti
Mosena Nzambe. Et après, si vous avez événement, tout yo moni. Événement nini? Abeti si ba campagne belé, asali ba clip belé. Awa toze la sous mardi. On a fait na Libye, na mboka Kadhafi. Vraiment on me dit na mboka te. Ata ko bato ba libanda ba bien papa ton. Tout assemblée te tout longa ko mama na. Donc nga na lobiga ke ko bala na ye. Et ça mon importance c'était pas na vie na nga. Papa talon. Et le monde on ebiso lo moko. Nga ben timide nga te. Si tu m'es timide, moi je suis timide. Moi na bon na mema makambo bongo. Nga monde na pemi boye. Olobi? Si tu m'intimides, moi aussi timide. Wana français. Yango na ka bimide yo riboro. Donc nga so ko intimide nga pe na ko intimide yo. Si tu m'intimides, moi aussi timide. So ba to kena nga bongo. Déjà nga monde na pema nga boye. Na mona mutaleki nga na nada zati. Tu na nga pwani. Pwani. Nga papa so milliardaire. Oh. Ya papa so ko amuta mbongo siko. So moni ba kadi bana na mike batambola nango. Père na biso so ko asala Nzambe. Oh. Tasko Nzambe père na nga siko. Esenga na ko kan fiye mutana jeep. Na simba kisi ba beta nga na fela. Na tangelo ba kombo na bango ba kombo timbisa ba mo lia ba nyena ba Dubai na ba nzele misubu na mona mwese ma fongoli muno ko la pope na farata direct. Ako ba farata direct ya ninga mona oya ya dalite. Nya moto penozo bima fresh. Mutazo kungula ngo bena ko witi na boulangerie. So bima pena moto. Oli boru wa bena so ke sala ngo bima na ya moto. Songa na fongoli nga munoko e kota pona tamona na jif. Après le bino on a kufi na tiki nushka boye la bolumbu botaka kindo kina okufa boye so na zanga larte ngape mutali bosote boleki ngape na larte bino ba jeep na ba avion ngaka makoloti na suka to beta na bino ntoko na ntoko. Voilà. Merci beaucoup Bokoso bolumbu botaka, plaisir ezebele na banda ko bozolanda biso. Donc émission na biso ezokoma na suka Bokoso nino ko ekoloba par rapport ya émission lelo. Émission lelo na sepeno ndongo ya mbinga. Et là, il y a des raté. Donc, ce qu'on a formation rapide. Déjà, beaucoup de choses rapide, donc préparé. Donc, on a préparé, il y a des gens beaucoup de choses, on se comprend. Donc, papa Robert m'a mis une pièce de place à ça, donc, il raté, donc, Donc, c'est ça. Donc, il y a un binga, na sepeli makasi, na yebi ko yamba nga pe tout. OK. Pour sepeli la répète, son a beti bo, mais je vais bola nga pa talon. On mena biloba lo ba nga lo baka. Je vais bêter, na bino bo na ba caméra bo filmer. Ba beto poani. Bo yo mona na tamula papa. Kana makolo mutu ka pa ko repère, anya filmer nga pe na di kwa mire. Oh, c'est ko lo ba mabe na. Ba ya ngoma ke tu ba kota ba loge, ba na ba carte. C'est ko lo ba mabe na bango ya ngwa. Te na lo ba vérité o bango ba mona ngwe ko mi mabe. Papa talon, je sais on lo ba vérité ba yina ki eti ba ba za magicien. Yo bi na muki soko lo ba vérité ba no lingote. Mais ba bola ka etende ozokana ba bola yo. Oh. Mais mon ami yebi te papa talon. Na yebi déjà que na ba sitio ngana ko leka te po ba ko bola. Ya solo. So bino tambo ya mbanga pona pansanteke. To beta na bango ntoko na ntoko donc c'est que ils ont par rapport au yebi ka ke muto ko pesa indusa, on se comprend. On pesa message bien capté. Vraiment merci beaucoup. Soy to lobito landa Bokoso to lala wa. De ba mbote belé na batunyo so bozo soutenir biso pe bolanda biso na bosanité maman Matimbili ya Fleur de Londres moté ma papa José Bantina Lubangusu et pourquoi pas papa Robert Mamengi na kati ya Allemagne wana ba mbote na yo maman Liliane Ambele na kati ya France ba mbote na yo place ozolanda biso et pourquoi pas na bosanité papa Aimé Bazinga Kibinda Biberon bambote na yo place ozolanda biso papa Aimé Bazinga Kibinda Biberon bambote na yo nazoze la champagne papa et pourquoi pas na moni Eric Bazinga bambote na yo nazoze la kaka champagne ndenge ezalaka papa Blaise Bazinga bambote na yo papa Blaise Bazinga bambote na yo place ozolanda biso pourquoi pas na moni susu ndeko na nga ya mwasi Ani Bazinga donc bambote na yo pourquoi pas nazo mona mama SP Matuba bambote na yo place ozolanda biso donc famille Bazinga mobimba bambote place bozolanda biso bambote pe na bino atu bozwa kitanya kolanda émission na bino arbre de causerie oyezo kamba maipa ya papa Talon Mafioto ba bo s'abonner massivement bo s'abonner massivement ba j'aime ba commentaire ba critique na bino ekomela biso bisika oyo tozali merci tokuta mikolo mizali koya à bientôt bye.